Esprit tout cette puissant. Tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutua banga ilo côté. Elombe tout cette puissant. Oh tout cette puissant. Tout cette puissant. Elombe tout cette puissant. Elombe tout cette puissant. Zamame tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Bonjour ma soeur. Bonjour papa. Alors, est-ce qu'on a vu ce ya komona lelo na assemblée ya vengeance? Dilobani okoza nango par rapport ya nyoso oyo oki na kati na esika. Est-ce qu'on a ngeza ke komona makambo na misu ponga azaka na Angleterre na vanda awate na mona ngoka na ba YouTube. Est-ce qu'on a pende zali na ya komona ngona misu ba prière to sala na ba YouTube mais na ko sala ngo en live. En tout cas c'est ngoza makasi komona papa Charles komona bande kwa vengeance donc ba prière o ezo sala be febele na ba via batu bande ko na sengi bino boya ebele o za na ba problème ba makambo ndeko marché te yaka nzambe o bato sambelaka o azalaki na loi azalaki na grâce siko paza na vengeance na sengi bino boya ebele nyonso zo déranger oyo yebi ya yo moko nga na ebite yo yaka kaka tia kondima ne panzambe okomona oyo okozwa posa bande kona sengi bino ya mingi te ya muke oboza nango bo pesa nzamba kozanga te kozongisela bino po babi liboko epesaka yango epambola maka bo pesa bo sunga bande ko bazana besoin ko travailler pour na mboka na biso Congo bana posa ko travailler ko kende tous les 4 fois ya Congo pour na ba prière bo pesa muke fungola poche na muke ozana ngo pesa nzamba ozanga te ko pambola bino. Sentez au message ya vengeance ndenge nini a live. Eza pena makasi ba prière to sala na ligne na moni yango live et c'est singa makasi pe na yebi ke nyonso na yaki nango ya kilo etikali. Merci beaucoup. Merci vraiment papa. Bonjour papa. Bonjour. Alors to landio awa na kati ya bana vengeance liloba nini okoza nango par rapport ya mate ya mokolo lelo pe prière. Liloba et puis maté à lelo pour na bana vengeance na sepeli mingi ezali mbala liboso te na ya puisque na landaka ngo à partir à internet et tout ça na France. Bonjour Ndeko. Bonjour. Otomonio awa outi précisément wapi? Nga na uti Kikwiti na babengi nga na kombo ya frère Jean-Jacques. Na uta Kikwiti na yake awa yango na ye kokutana na bandimi bazo kubondela na vengeance yango na sangani na bango na yaki pepo na bondela to sangana to bondela. En tout cas matéya na bango vraiment na zalaki na ba ignorance makambo ebele à partir ya matéya na bango yango efongoli nga na zane sengo penza. Liloba nini oza na pona bande kwa Kikwiti nyoso parce que Erozozonga nous espérons que vous allez implanter vengeance kuna. Bande kwa Kikwiti vraiment na zane sengo ebele ezana beloko ebele o biso toyebaka te mais à partir ya vengeance a Kikwiti ko fongwama tango vengeance ezoya na kati ya Kikwiti botelema to tombo la vengeance à partir ya vengeance vraiment mboka na biso kende liboso. Merci beaucoup. Merci. Bonjour maman Jackie. Bonjour papa Daddy. Alors tomonio awa en train ya kolanda enseignement ya vengeance un mot par rapport ya oyo nyoso oyoki et pas mosali naza. Ntamba pambolama ntamba za béni na message nyonso ozo bimandea mosali na ye papa Charles vraiment zo pambo bana nzambe koyoka message o moto nyonso akoyoka ngo ko parvenir ye partout o yazali akanga motema te vraiment motema fongama même autorité ya mboka bazala attentif pour un message opposé au bénir ezo kangola ezo bikisa par rapport ya tournée à la province au moni makanisa onde nini pona ko koleka ko bondela pona chaque province ya République démocratique du Congo. En tout cas makanisa ngo eza bien vraiment ce qui mboka eza ko kangama te moya évolution ya mboka niza eza te la tournée à la province wana eza likanisi ya malamu et bande ko nyonso ba kozala de partout ya ba coin ya mboka ya ba province ya mboka. Vraiment ba yamba message wana ya vengeance na motema ya kofungwama ba disponibilité ba moyen na bango parce que aucun na ba province wana zo senga ba moyen et papa Charles de fois moi tant mususu na bomoto na kozala limité mais de ko nyonso pa ya zali azoka maloba oyo akanga motema te libanda ya mboka Europe Asie Océanie partout de ko nyonso akoyoka ngo akanga motema te pour na contribution ya parcours oyo papa Charles Azosa na nzela ba province.
Merci beaucoup. Merci. Esprit tout cet puissant. Tozana kati ya champ magnétique ya délivrance. Mutu abanga iloko te. Elombe tout cet puissant. Oh, tout cet puissant. Tout cet puissant. Elombe tout cet puissant. Elombe tout cet puissant. Zamame tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Yebake awana se atato boy ko kumisa ye. Azingama na ba anjo basumuka te pona kopesa ile okumu. Donc ce qui a to pamboli yete akokumisama. Amen. Et imagine toi que ndeke ya kumisi ye, mbisi ya maya kumisi ye, yo mutu créer son image obo ya okumisa ye. Na lingito taliseke tozana pema na ye. Maboko ya kitoko, maboko ya makasi, milolo ya ba mama, mako loba na ye oyo motema na yo lingi ndeka tikeli okoma. Mais oya azala kolali pongi azawana. Okoti na motu bazawana. Asida ele aye pade yo. Ozoye zeke maboko wana na bete la jopo na bete otike ngai. Mais oya tulo na bete la debo bate ina bana na ngai. Seko tamu suna ngoma oyo toto la moka dike mwana kufi mbele prière te. Yezeke ona bete la yo obate ya bana. Obate ya bibota, otiki na kimia, obate makolo nga. Yeba ezana mutu alala ki pepe mala ko be makolo bloqué. Et moi ko tambola. Mais yo ozo sala mouvement. Sauver bete maboko de la bate ni
tourné na biso ya mboka tozokesa la prière esiki ekola ozali eko kolanda na biso te kobaka oboye po tozotambola na anti eboyo etela anti maladi maboko Zambe na biso ayeshuwaka te. Amen. Siko bana ne bayeshuwe? Amen. Elombe na biso ayeshuwaka te. Bana na ibe mwa bayeshuwe? Ozate. Kole Yesu alongaki. Kolo Yesu alongaki. Nazoyoka maboko na yo te. Maboko ya bien papa Olivier ya kitoko wana. Oyo maboko ya victoire. Oyo Goliath akoyaki liboso ya David ba mama ya Israel babeti maboko. Maboko kwa ezoyoka na tina motema na nkolo. Oh, Kolo Yesu alongaki. Kolo Yesu alongaki. Kolo Yesu alongaki. Oba santuna lola balongaki. Ya David alongaki. Oba pakibango alongaki. Ale moloto alongaki. Tokolonga, konanane, tokolonga, konanane, gaina kolonga, konanane, gaina kolonga, konanane, Cesara kolonga, Charlotte kolonga, Ezra mama Rechi, kolonga, Ezra mama Thérèse, kolonga, mama Suzanne, kolonga, pasteur ye alonga, kolonga, konanane, kolonga, Ezra papa Franklin, kolonga, konanane, gaina kolonga, konanane, babako, nakobika, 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 konanane, kosaina sekwi, konanane, kosaina longe, konanane, kosaina ngengi, konanane, kolo Yesu alongaki, elongo mobale alongaki, omwana na Nzambe alongaki, oba apotre balongaki, tokolonga, takola victoire, tokolonga, mutabobangisa biso zate, tokolonga, oponananye, tokolonga, etela ye maboko, tokokoma, tokokoma, oponananye, osaina longe, oponananye, osaina longe, oponananye, Yesu Masiya alongaki, nekulusu alongaki, oyo basantu na lola balongaki, obana na Nzambe balongaki, ngalipe na kolo, petelo alongaki, ezala pola alongaki, tokolonga, konanane, tokolonga, konanane, tokolonga, konanane, tokolonga, zaina biki, konanane, zaina biki, konanane, zaina biki, konanane.
Amen. Amen. On dit que Olongi. Amen. On dit que Obiki. Amen. On dit que Simbi. Amen. On dit que Obatelami. Amen. Bakende kosala ba aventure na bango aye. Basakana na Saoul. Mena David. Yes. Amen. Amen. Bakende kosala théâtre na bango wapi aye. Oya simbio asimbi courant. Amen. Lobana ye, merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Letela ye maboko. Ya pepe supu. Oh maboko. De comité. Letela ye maboko batatu. Oyo ya kite owana. Ah, letela ye maboko. Hallelujah. Amen. Molimo nesengwe lata yo. Amen. Ekota na motema na yo. Amen. Efongola yo elongi. Amen. Na lobi molimo esengwe kotela yo. Amen. Souci etika bo moina. Amen. Fande sikozani. Amen. Amen. 1 Samuel 17. Ce qui okenda kwa nzambe ndeko okangaki elongi po ba problème elekaki na ndako même na kobima na église faut ba sentir que elongi salini ndako ya nzambe ezali esika oyo Yesu Christ alobi venez à moi vous tous qui êtes chargés fatigués je vous donnerai du repos. Kokota katenda kwa nzambe na ba problème obimi nango. Okoti na kolelo obimi nango te tika yango. Da kwa nzambe za dépôt ya ba problème. Tala basala piscine moko piscine. Ba comme ça mo temple de Dieu. Mutu akwei kuna ba problème na ye tikali. Mutu abimi apetolami. Comment on compte en kwa nzambe na problème ou bima na problème? Amen. Amen. Na lingai kotali sabiso eloko moko na lombangu. 1 Samuel 17. Simba verset 32. Nazota liso eloko moko. Ke bomo ina biso. Ko bika na biso. Kobonga na biso eza na maboko na biso. Oyoki ngai? Kotombwa na biso eza na maboko na biso. Nzambe muto asala bongo. Nzambe apesa yo responsabilité. Créons l'homme à notre image. Okelami na image na ye. D'office oza mwana na ye. Olati kombo na ye. Olati banguya na ye. Soki eza na eloko epesaka Satana pasi na bandoki na banganga kisi ba obalanda Satana. Eza eloko wana ya créons l'homme à notre image. Ya pouvoir oyo mokili ya molimo endima ko besa mutu. Responsabilité wana charge wana ya ko gérer mokili na nzambe. Epesa Satana pasi. Amen. Yango landa kabanzoto na biso apundisa biso tangu nyonso. Asepela tendenge nkolo akela biso na image na ye. Po Satana ye asalemaki avant biso. Avant banzoto na biso. Azalaki na mokili ya molimo. A participa na création. Satan. Tango azokela azalaki. Ya linga ki batika la kana monde spirituel sans monde physique. Tant que le grand créateur a décidé que nazo mema mokili na phase mosusu tokotika la kaka na ate tokokene na B. Satan azotala tala. Alingia salemi. Alingia boto lange sika na ngai. Oyo apesa kinga charge, oyo apesa kinga apesa ngona mutu. Natala na Tango elombe a soufflé.
Obimi mutu abimi. Mwasi kitoko mobali kitoko. Azolo ba bien. Kola l'hôpital aye wana muta ko représenter ngana mabili. Amen. Amen. Satan ne peut s'y passer. Mais azalaki na charge na ye. Succès na ye oyo nkolo pesa ki ye. Azolinga tika oya ye. Voilà da ya moninga. Kanda wana ekomi kotinda ye abotola na esika ya Nzambe. Na vengeance tolobaka, contente-toi de ce que tu as. Kolula bozu ya motote. Kolula poste ya motote. Mutu na mutaza na particularité na ye. Ndenge na ye ya kosala makambu. Soki olobi bongo maye bosala bongo sala lokola yete. Amen. Ozana ndenge na yo ya komona, ndenge na yo ya koloba, ndenge na yo ya kosala makambu. Ozana ba penser na yo. Penser na ye ya ye na ya ngai, soki sangani e formé bon Nzambe, ndeto kobimisa makanisa kotonga immeuble. Mais soki otiki penser na yo, rôle na yo pour dire que ngana lingika ya ye, tobo maye, okokisa yango te. Penser ya Mose, bakokisi yango. Poeza ya ye. Koboma mutu te pozwa place na ye. Satan azoluka buka kiti. Aboto la kiti ya mukeli na ye. Me bota la grandeur ya Nzambe. Ndeko linga Nzambe. Bota la monene ya Nzambe. A précipité ye. Aboto liye ate lokote. Amen. Nkola bengani ye. Abwaki ye. Mais quand la tiki na lolenge ya pesa ki ye pouvoir a pesa ki ye. Pona koye bisaye que ata oke na yango e pa ngana za source. Ozola nanga. Bambala balobaka aiwe na ndunda galo. Soki o pesingai obakisi. So pesingate naza nango. Si wana iloko fo bana Nzambe bazala nango. Que vina ngeko dépendre kaka na mutu te. Soki a pesinga merci obakisi. Mais so pesinga te lokola nazana ye nazaya kokoka. Amen. Bon ça la preuve na mokili ke Nzambe na yo azali pe azako sala. Ozinda kwa kofutela baboy kofutela yo nkolo na yo azako pour parce que ozana source. Amen. Dalisa mokili ke oza source. So kabana muto sila te. So ki osili do bakoloba kobando pe malade na ye. Ortozo pe malade Esprit Saint grand créateur source. Oyaza ko distribuer bosui. Makabo na logo na biso ya vengeance. Okuta na kati toche 7. Ye. Na mopanzi na ye toche 1 2 3 4 5 6. Elingi koloba, premier jour, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, 7 azana 4. 7 nan, oyo alobi, le 7e jour à paiement. Oyo aloba, faisons l'homme à notre image. Pour la nuit de na 4, elingi koloba ke, ye muto azako distribuer makabo, makoki bozui. Donc, soki nazana ye, na bozangi elokote. Atako babwaki yo tikali yo moko lokola jefte, bakoyako luka yo. À cause ya eloko ya Nzambe oyo eza wapi kati na yo. Bomo ina yo kobonga na yo Nzambe apesa mona maboko na yo. Boko kuta na Congo ba Congolais très faible, ba fanatique aveugle, lokoso olie baluka vie bonga bazolanda mwa mutu moko boy po babeka ka ye preso. Aussi bozana ba preso bon. Amen. Amen. Baso rouler, baso dribbler bango, après ce qui passe eleki, ba prophète na bango, ba yeko bima balobi, ezaka mokano ya nani ya Nzambe. Alobi passe na biso mokano ya Nzambe. Ba prophète mosus ba bimi na France,
balobi te tozonyo kama po masumu na biso eleki ebele eleki makasi masumu akongo eleki ba américain hein masumu akongo eleki ba américain soki masumu na biso eleki ebele eza na bato ba osala masumu na mboko bato politique ba numéro 1 nkolo nde abeta bango soki pasi na biso eza ya masumu nkolo abeta bato masumu wana amen toza konyoka mabiso moko parce que responsabilité nzambe apesaki biso toboyi yango pona kosenga ye atika lol aya kokita abundela biso bituma na Joseph Kabila akotuna yo zolo na miso za nango mibale ya za nango boni yo makolo mibale ya za nango boni nkolo apesi biso charge aussi au monde eloko ezoya ekota yo na liso papa Olivier liso bengi lito yaka aussi au mona liso salaka nini akangi aboye eloko esala nini ekota eloko eza na responsabilité ya loboko omona te loboko le lokolo fufu loboko asimbi apesi amen banguna bazakuna foki mambang makolo bado miso za wapie miso makolo a démarré rôle na ye miso a démarré rôle na ye miso alobi papa kuna na okoma tengaka na monaka yo mbangu na yo bongo te lananga bien responsabilité na biso tokomi kobonde la kosenga na biloko tokosenga na prière te po pasi eleki pe po toza ba frère amen on na losambo soki papa Olivier osengi omoni yango te osengi omoni yango te osengi cette fois-ci ebeti osengi ozomona te kanga frein o réfléchir eloko ya si apesanga to eza na se ou bien eza ka na lola te koza la si apesanga eza wapi na se luka yango eza na ba prière bazo sala biso na mangomba eko simba te eza na ba prière ba guider biso ba memi biso poto bondela eko simba te lokola priez pour vos autorités na vengeance eko simba te poto bandi ko prier pour na autorité na biso bande poka ba belge bazo yip bazo bon et poka bakasafu beye babeti bazo bon mubutu aye abeti abomi biso kaka prier pour vos autorités tokanga frère boto prier pour nos autorités changement quotidien cette fois-ci to changer le sang bien to prier nan pour na bangote total c'est ça la bongo amen amen toza na 1 Samuel tozo talisa bino bilombe oyo bakangamaki na nzambe soki mongongo na bango ezalaki ya kolemba ok même sa prière mongongo akolemba ok kote mongongo akolemba amen mais ennemi akobeta yo tozali kobenga na bademon na kombo na Yesu demo akokende te po Yesu wana alobaki na démon tais-toi tango zoloba tais-toi ezala na voix démon tais-toi akokende te amen baye kotalisa biso na évangile comme si Jésus-Christ azalaki mutu akolemba mutu ya mawati na suka soki azalaki bongo mwana mobali ayebisaki eke nazolanda yo alinga benga na ete alobi te mwana moto aza na esika ya kolala pongi te c'est-à-dire yo kokoka te songa yo moni Yesu atambola na balembele mwana mobali lokola Petelo amen amen sibino bomonaka bato baye bakoti bakangi pasteur bazoke bandimi bazotala bome lobaka na kotala mais bino si bomona ki baye kolia Yesu bazotala Petelo azotala bakangi Yesu te litoye kendaki si wana ezala ngolu mais appliquer vengeance amen amen soki bayaki kokanga ye po ye moko mutapekisaki baye kolina ye bo bunda te botika na kende
pour écriture et ça la nini ekokisa mais soki apekisaki bango te papa Steve alingi akende akende te biso te tolingi misala ya bato eza kitoko mais toyebi te kobatela bato wana banzembo moloto ebikisi mabota ebele ematisi losambo epai ya bato malemu loto akenda na bondeli amen nani abondeli de qu'on a besoin continuer à télémi pour la école alors ils sauvons les Congo ba compliqué il paraît comme mamdouki ba mimi na boloko ba pasteur croiser maboko nani ote ya l'église que to sauver de qu'on a besoin continuer na ba pasteur nyonso génération na ba bon mona ke nani ba traître bato baza konyoko la kobo mabiso baza katina biso nzambe ya bato te ba politique. Est-ce que moi na oyo yo boti ya botami petit na biso wana tout puissant moi na wana ndenga botami po okonyo kola yo za musapino changu na moto soki mwana na yo boti azolela parce que ça la motema nani ya papa na mama pour luka koma yeba likamonite amen pour ça makila na yo et bongo ya le bi faisons notre image à faire souffrir yo pour azoni amen ozo tanga classe ezo simba te nzambe ya bato te kindoki ya famille ya mama na bino na papa telema na losam compliqué yango zikisa yango soki ozo samutaye sote ke obino botinda ka moto omoni teke za mabe l'amour du prochain et lokuta amour du prochain ezali na nzela nango moto pe ezana nini na nzela nango est-ce que biso bato bani makama moto ba pexelite pourquoi Nzambe a considéré yango lisumu te tango David a bomi Goliath? Pour le prophète David, tu as mal agi, tu as mal fait. Au bomi Goliath et que là mon angai te awa bitumba ya libota na Nzambe na libota ya na ya sa na bitumba wana makamba ko ya na lisumu ezali. Lisumu ezali soki ndenge bokomi bana ya vengeance boye na keli soki ko bakis na banda ko sacrifier bino wana lisumu mais soki na tindi epé ya vengeance et attaquer ndoki libota no alingia boma yo na sumu gite po na zo batela ka ba pate ya nani ya Nzambe mama toye na mbeli zotambola na mwasi na yo akati mwasi na yo yo lio bunda na avant police ya okena yasi akimaki cicatrice etikali te na police to komona na ndenge obanda ki ngai boyo ka tena mokili balobi mabe na moto azo sala ne azo bad na wate awa bakoya babandi yo o agir okenyo ko na justice moko yoka ba magistrat wana na ba avocat ba yebi code moko ye lobby légitime défense on se défend de policiers azolo ba pona nina kanga ki bangote oyana bango 5 personnes ba ye ko attaquer yo au lieu se défendre ou attaquer moko akoi police alobi pona nini amen malheur na biso na maboko ya police na biso malheur na biso eza na maboko ya justice na biso malheur na biso na maboko ba responsable na biso tika vengeance et fongola bino makanisi amen ola muka amen amen oyo réveille alobaki réveille toi azolo ba réveille toi mais ye moko mulali pongi ya makasi l'église wana yango bato batondi amen amen. Qu'est-ce que vous appelez l'isum? L'isum ezali papa obali mwasi na yo na bana ozwi mbongo ozoboko la bana na yo te okepesa makamba wana babengi yango nini l'isum soki makambo abengi te na koyate na sina zongi epa bana nanga na mwasi nanga lisumu te ata pupolio bilambe ko sala yo eloko te amen amen po bino
obangaka na bilakeli mabe oyo babangaka te ozobanga yango tata mwasi asana kindoki yo musambi nkolo pa lobi na yoke yebsa yatika kindoki ozobanga tata mwasi akoloba nakangi endoki akolakela ngai mabe me nkolo azotinda yo oloba amen papa tangela biso 1 Samuel 17 nalingi te ozala lembele bikisa libota na yo na losambo solo na mateya ya solo okome elombe misala mabe ya libota na bino eza na pouvoir likolo na yo te mema kobika mema délivrance na libota na yo mwana nzambe abangaka te Papa Olivier ye wana masuzani ye bato ya mokili oyo baye koluka ngai wana tozana ango to échapper na kego vana quelque part na limité maman moko alobi ozokende Brazzaville bongo te ye mutu asomelanga telefone na sim mosusu to bongami na ke Brazzaville na nzela ni ntunanga ya boîte alobi bona ya natala bango bakomo prier ya koboma na lokola ba apôtre Yesu na tango wana tana yego tala bango na moni bango to sala prier na ke Brazzaville na oki voix elobi soki mobateli bapata akimi e bongo bapate bakokende wapi bango na yebisi bango na kokende so Brazzaville te koko mobutu alobaki eye koya eya malgré akimaki mengai nazo appliquer maloba wana na vandi donc celui-ci prière appelle moko euti Belgique na bana vengeance ya Belgique maman wana lobi papa nazalaki awa ya kolala zamba zolo bana batiraka mutu akokanga po balia esili oyoki ngai opposition ya Congo ce qui est bandi opposition au pouvoir bon mona ba leader wana bakufa banani bakufa kindoki donc bazo luka ba avancer zo simbate ba koti lisunda kwanga olie ba lukelo nya nzambe ba koti na ba ordre ya ténèbres ba sengi bango bato po ba pesa ba bandi discussion de gauche à droite on marche soki bato bakufi pan allez ba poste eye chaque dialogue ba organiser ka van dialogue wana bato bakufaka po bino bolandela kama kambo te amen amen batinel ngana YouTube awa bande kona biso IDPS bakesa la marche amen au président de la République moto IDPS police beti bande ko wana police azoloba ngana za police ya communauté don naza na yepte ya unité ya wapi oyo abetaka bazo beta amen bon bango de kona bango président ba beti ye bongo ebo innocent amen après na ko soutenir kaka amen attention na niveau biso to komi eza niveau ya yo otelema lokola mwana mobali oyo mwana mobali bazotangela biso ayaki kokuta mboka na bango papa bien par terre libota na bango par terre bandeko na ye ba grand frère na ye soki tongo etani bazolela nini Goliath akosala nini akobeta mwana muke aye kosilisa bitumba ndeti na bozomona oyokaka bazoloba ke Genèse aza avenir ya mboka aza force ya nini ya mboka mais bino liye botambola na ba jeune botambola mibangi amen bokonzi na bino etondi na nani na mibangi
Saoul mobange tana ye esili vision pe salini esili Nzamba tiki ye moyabo longa Goliath ezat nani azo longa Goliath l'homme en vigueur muto azana kati ya attaque David ka jeune homme mais bon prophète apakoli ye mafuta olie bokonzi eluka mafuta ya nkolo bokonzi ezoluka ba franc-maçon na ba rosicrucien soki bozana bakonzi ba franc-maçon ba rosicrucien boye bake makila na bino bakomelaka yango ndenge bangungi bamelaka makila. Mon frère tangela biso to tangi na 1 Samuel chapitre 17 tobandi à partir du 32e verset. Et le bénin. David dit à Saoul, David a le à Saoul, que personne ne se décourage à cause de ces Philistins. Wapi David, wapi David nangongo. Maman, wapi David. Bato ba komi ba grand, ba risque giti. Hein? Ceux qui ont risqué te comme un grand pété. Ceux qui ont risqué te comme un grand te. Et Nzambe ya ponaka te bato ya lembele po atinda bango na mosala jamais. Nzambe ya ponaka bato ya makasi o bako défendre ye tina suka. Maman oboti ban osi oluki makambo na mokili. Oboti bana 5 6 7 bando jali bota na bino bazo sepela ke tozana bataba na basoso na biso kuna to kosala nini to kolia soki oza mama ya makasi te bana basili na kindogo ya bakongo wa etela katela kawa. Amen. Amen. Mwana mobali akuti problème. Tango akuti problème azo yebisa na mboka wana mokonzi aza. Bino bato bokansaka ke soki boza na armée ya mboka na mboka nde bokolonga. Soki boza na armée oyo nkolo aponi mokila moli eyebi balapa ndai pona ko défendre mboka bokolonga. Ba respectaka ba envoyé de Dieu bokosala nini boko mais soki armée na bino bakangi pasteur balongoli bilamba babwaki na jeep ya police. Police sous la malédiction. Police wana ya bino. Police wana bokotela mo motema. Non. Il y a des autorités na mokili. Il y a des juges, il y a des généraux na mokili. Ceux qui ba yeliye ka mutu bakwe isi ye wana. Okoyoka tuni osala kanini alebite naza mosali ya nani ya Nzambe moto ami réservé mosusu komona boyi makambo alebite bozwaye bokende kuna baba yebi malheur nini yaka après avoir kotungisa molimo ya mwana na Nzambe ndenge oza mwana na Nzambe boyi oza na ba avantage ebele loba amen na makasi. Amen. Mutu aluki yo azoluka ton Dieu. Asimbi yo azosimba ton Dieu. Et pas n'importe quel Dieu, le Dieu de vengeance. L'épée de vengeance. Ndemo oza na le bon Dieu boy, zala ne sengo. Oza intouchable. Amen. Mais l'autorité ya ngulu ngulu. Militaire ya muyibi. Azo boto la sachanga. Ya mosali ya Nzambe afongola boy na kati akoti nzombo muyibi. Amen. Le boko mbang c'est quelle police? Il a sans discipline militaire nini yebisa moto fongola afongoli otal ato okuti mbombo ya yote so okuti biloko mibeko na bino ezopekisa nde okangi mato okuti ba dollar ya yote tika moto abato asala nini ake zana nsaki wana ya yo. Amen. Ndebo yoka na sango babetela kabiso ke bazwi nzombo ya mosali yanga ni Nzambe alingaki pesa bana na ye ba policier bazwi bakati babandi kolia
policier amemi ngam musali akenda na ye ba Congo akenda policier atikali na problème gu ya nzombo na nzoto na ye esilaka te ata kuto parfum esila me gu ya nzombo na nzoto ya mwana mobali wana esilaka te amona moto na misu nzombo na mato ya yoka nzombo zolo solo ya nini nzombo siko komo luka délivrance kaya boy bazuye bamemie na pasteur mosusu pasteur mbango araba kashikara yo ye makambo azui il faut moye bakatango zo traiter dossier tuna ye problème ozui na nani Samuel alobi boy na 2:25 so si problème na moto nzamba ba ya kaboni mais so si problème na nzambe alobi juge akouta wa et c'est Dieu là c'est qui evre na ye basali na ye koluka problème na bangote Goliath aye koluka problème na libota ya nani ya nzambe mais Goliath qui est représenté comme sataniste azolonga liboto nzambe azapona nini po mokonzi na bango azala lisu na alliance na nzambe soki bakonzi na bino bazali lisu na alliance na nzambe te mboka maye bonga ekozala te mutu akogide bino akozala te nzambe moto agidaka bato nzambe moto agidaka famille koti sa vie de prière na ndako na yo na bana no ya misala bayeba ke siko basalaka nini basambelaka po nzambe ya guide bino mais soki ndako etondi kaka na bakalandrier kaka ya iloko wana oyebi basani na bino bakashe kaka ya masanga wana porta ndako kashe kaka ya masanga wana masanga wana ekoma nzambe na ndako na bino bolota bandoto ya kitoko te eza na biloko na mokili oyo so ekoti na ndako na bino bamari de nuit baye so bozana bafumere ya basigarete bachambre na ndako mipepe mabe balandaka biloko wana bakokota oloti mabe babeti yo po bazokota wana po biloko na bango eza na kati ozoka l'histoire ya 7 fils de Sebate amen bandimela Yesu Kristo te bazana nzambe te basali mabe bato makambo mabe me balobi to imiter Paul to benga na pe milimo mabe lokola Paul milimo mabe balobi Paul to yebi ye abongwana ya solo bino banani amen amen ndesi ko koyeba pasi na biso wuti wapi olia ko cible sika pasi ezali bo attaquer sika wana bozo tungisa nzambe kana ba prière Seigneur mboka Seigneur te botelema bobunda nini bito mwana mobali wana phrase na ye ya liboso azolongola bobangi na découragement na kati ya bato parce que bato ba mesana déjà que botika ka mboka ezalaka boye to mesana na biso na nini na pasi wana monoka mwana nzambe azoloba to mesana na biso na pasi siko moto modele mbokoche eliki atake intercession na mangegenge amen moto azoyelo ba parole ya découragement Kimaye. Parce que ma parole, il y a découragement, et ça, ma parole diabolique, ça faiblit. Il faut que vous ayez. Pour te remporter victoire, et ça, j'ai d'esprit. Ozo kanisa nini, ozo lobape nini. Ma kanise na biso, na ma loba na biso, yamwe pesa na biso victoire. Donc, mon toit Yeshua avant, alors n'agape avant. Likambazo ya kokokisama oyo, ezo ya kolanda kaka, makambo lobaki na makambo oyo kanisaki na betela bino lisolo ya jeune fille moko na lemba to landele ba prière so bengaka papa na mona ka lokola mwana na zeme akokufa soki to vandi papa nazo mona ka lokola mwana na libuma wasala nini akokufa na tuni azo bouger te azo bouger boke eko oto kendaki eko mwana azo bouger à quel hôpital moi n'a pas habillé en bon état tongo état moi na saline a confi
makanisi ya mama na ye ezalaki déjà ya kobeba. Amen. Et aucun homme de Dieu élu envoyé par Dieu aye là-bas la parole à découragement azate. Beaucoup d'aide. À ta situation wana muto comme par terre azopola. Bozo li solo à Lazare. Netani si Lazare a comme lokola mboko. Apoli. Azoya solo. Bande konaye bazo décourager Christ. Que ya Yesu asi apolaki. Azoya solo. L'homme de Dieu n'avantage ya makanisi. Azo rappeler bango mukolo wana tozalaki abona yebisaki bino ni. Maloba nini yebisaki bango avant que. Alors si tu crois, tu verras la gloire de qui? De Dieu. Si tu crois, à ton koufi, ogosala nini, ogose. Azo rappeler bango. Et tant que tu bato ya kobenga ngai. Tant que bato na bayaki bayebisaki bino nini. Te maître balobaki olobi ke kobela Lazare. Et ça pona lokumo ya nani. Bon, maintenant na ye. Comment bozo kenega asali 4 jours Apoli. Est-ce que Tito ça wana tiko tu na bino déjà asali combien de jours? Na tu ni bino boche ye wa asali 4 jours. Makama ba congolais. So tu ni mutuna ye pe ko tuna yo mutuna nesike ya. Amen. Otunye ozobela akoyebisa yo na melina kisite mbongo akosomba kisi ezati bakongole bazali na Israël papa Olivier Yesu akuta na mosusu na piscine olingi na sala na yo ni réponse na moto akobwaka nga na mai bakongole na Israël omoni moto moko mokili ayemba Maria azalaki soki nani yo petelo nani yo motete lao bakongole bazalaki kuna. Il faut yoka mutazana koloba nini. Il faut yoka muteya zana koteya nini. Tangu toteya kawa mkolo apesa ka réponse na problème ya mutu na mutu. Okomune loko moko fa ekotoka na motema. Osutu ko lamuka ozi décision. Amen. Akei Yesu alandi te maloba na bango Apoli. Zoka maloba wana serviteur de Dieu. Ozoya kamoko ezali déjà ba yebsoke mwana mwasi ozoke bonde la pona ye papa na ye ndoki moko ya kosakana te kutu ba serviteur de Dieu ba yawa ataka bango na kake mama so za mobile to goke o kanga ba fro ba neso ba frère to zonga na ndo matana ngomba. Amen. Mais so que za ne lombe ya vengeance o yebsa bango ki dogineza moke le longuye na ngwezo sala nini ezosi. C'est comme ça, mon frère, ma soeur, vous rapportez victoire. Zambé a kela mutu moko te azala mobola. Mais parce que tu as pas pensé na yo que famille a papa kindoki bato babonga te ngape na kosala nini na obonga te ngana famille na biso motei ya zalaki. Motei ya makasi lokola est-ce que azalaki tamuso na za ya liboso na fongoli nzela osoki na lobaki na famille na biso motei ya zate na famille na biso na famille ba Félix Tshisekedi ezalai na moto akoma ki place wana. Amen. Yo ndima ke longo na nzambe ngai moto aliboso. Na kozwa licence, na kosala doctorat, nga moto aliboso na koma avocat na libota na biso. Magistrat na libota na biso. Mais kokoma ngote lokola ba oyo wana. Soki nzambe atiki yo o franchir betape atombola yo comme responsable pona sima na yo bato basala nini bapika ko imiter te ba magistrat wana ba yokisa mboka soni kolanda te ba avocat wana ba yokisa mboka soni yo sala différence oyebi kanda ba pharisien pona Yesu balinga Yesu a marché lokola bango Yesu ayo kuta bango na système moko ya moyibi Yesu abengi ba yekoli ba vandi ndenge bo vandi ba pharisien mi balé ya songi lokola ba bureau te o ba kota ke senga ba ensemble aso e bureau de akota o za paralyse l'autre kota o yebo sambe n'est-ce pas mais so ke o ba tindi ngai o ke libelo ke kufu po awa to zo bondela mbo amen nde na te bo YouTube eza na bazo landa te o ya ko jouer rôle ya bureau de
Amen. Tala soki batindi esika oke sala mabe oke kokuta lobiko bika na yo. Bika na yo. Po eza chance na yo. Batinda ki osala mabe po semblisa bango me oke kokuta na ko bika. Papa Paul abika ndenge ni. Batinda ki etake eboma. Ake kuta na Yesu Masi. Atika lelo kombo anane ezo panza na mokili. Nkolo pambo la bino. Papa tanga. Tangela biso. Mate ya vengeance ezalaka na guérison na kati. Sozo belo biki. Okangama ki kangolama. Zele ezalaki ya kokanga efungwa. Mwinda na ye pelela yo. Bakolia yo te. Musuni na yo bololo lokola pongo bololo. Eza secret. Bakokoka yo te. Quel que soit kindo ki abatetela. Bakokoka yo te. Amen. Amen. Papa Stetanga. Saoul dit à David. Saoul dit non, banana ne c'est qu'à David. David dit à Saoul. David dit à Saoul que personne ne se décourage. Mon côté a son découragement à cause de ces Philistins. Pona mupagan wana. Ton serviteur ira se battre. Mosali na yo, mwana mobali oyo, hébreu oyo. Aye bolo molabino na nini na boum. Est-ce qu'on dit pe koza sauver el bota na ni? Amen. Soki ozongi zwa mwana na yo cha iloboko. Bana na ngabo pambola. Amen. Bana na ngabo kende liboso. Amen. Tala malobeza nguya. Amen. Isaac ayemsi Jacob. Bato nyonso bakozalaka sima na yo. Maloba wana ti lelo evanda na mboka wana. Amen. Est-ce que vous avez l'anangal? Maloba moko ya prophétie d'un homme de Dieu. Et vandati lelo na mboka wana. Mboka wana ta bobundi balonga ka bangote. Ta mboka wana bozo. Soki babandi pe bitumba na bango ti bako bazana mawate. Papa Olivier. Donc biso soki to sala légitime défense. Ba benga ngo masum. Ya grâce. Israël sika makambo tozote ya bamemeli biso so bani bitumba na Gaza azoboma na bana mike masumote bozo mona te ke eza distraction bazo distraire bino barulo nyonso yo Bible mama Charlotte amemela kinga barulo yo eutra si awo Esaïe azalaki awo Jérémie azalaki awo bon mboka oyo ya Esaïe na ba Jérémie soki mboka moko ayeko bundisa bango jede yo bozo yo bakoma wa bazo féliciter po asalaki nini Josué bozo féliciter Josué ayi Jéricho po Josué bandoli ya mikum ou bien po atakaki banguna po atakaki bato babando ya ko atake bango oh Samson bino ba pasteur Samson rôle ni na bando jouer ko beta banguna ya Israël. Amen. Amen. Ko beta banguna ya Israël ya molelo komo na yetikala na Samson. Biso soki to lobi to beta ba ubi mutu wana ko kende ko bunda kuna kotiti na mboka ba ale bazuye babomi. Pona nini okota kiti na mboka wana do bozana ba traître. Amen. Bozui nano ba leader te sur le plan spirituel, politique, scientifique. Bozui te alors bi mutu moko te azo découragement pona mwana mobali wana ton serviteur azoyebisa Saoul ira se battre avec lui. Se battre eza nini na lingana kobunda te bon biso tolobi tobunda na vengeance bamiso mateya nini wana ya vengeance toza na ngolu tosi tolekaki ye soki totikali kaka na ngolu tokozala baesclave ya mokili mobimba. Tala Paul alobi boy soki évangile ya Christ ezaka na ndengo tozo kanisa tokozala ba plus malheureux na 1 Corinthiens. Soki évangile ya Christ ezaka ndenge tozo kanisa tokozala ba plus malheureux. Ngolu alobi soki ba beti yo Papa Olivier na gauche pesa pe droite au salami obe biso nyos ndenge toza na binawa obima wana moto abimela yo ta ndena yebeli yo kotika ye pesa.
Si vous attaquez à Kambala Moko. Bon, on est en vengeance en Golo. Bon, quand on a vengeance, Kala. Si on doit réaliser yango, ko kisa yango, nani azawa, batake yotiki waswan, azali. Amen. To quand on a vengeance, Kala, to yeka ko bongise la binon zela. Même Christ yemo kwa tale mo sali ya vengeance. Akuti nzete mbuma kolie zate libumu na yenzala aplikane vengeance te yo nzeto yo batindo na mokili po obota mbuma donc tozanzala to lete à cause na yo tana yo ekoki oboti te kauka pour toujours wana nini bon tant to su ba cause po biso to lia to lete to ka usabango te to longola bango te bino bolo bate boza pour bango donc bino ba bon même la zone zaloyo amen amen vengeance eze loko eza nkolo ye moko akweyisa satana cause ya vengeance amen atiki satana na biloko na ye kende nango bato nyonso bandimela satana baza ennemi ya le Dieu créateur bato wana kokangama na bango te po baza na malédiction oyoki ngai ser mwana mobali azie kolingwa bala yo tuna yo uti wana kinsuka ikingasani musika wana tina bandal kuna atiko sala crime te kuna atiko boma mutu te na adresse nini ozi adresse ye wana bolingo wana azo lula yo zo adresse tuna mituna papa comme on a maman comme on a bazalaka ah oui bazalaka bien OK merci na répondre dans 3 jours maman ko lemba te fota transport comment na venir campagne vérifier okokuta na kana moto moko ako sauver yo mwana mobali wana aboma ibato ndaye ko bima kuna keba olibio Seigneur amen amen kozala mbangu te pressé te po toni sami na pose eloko te na yebisa bino atambongo yo soyi moto akabeli yo kolia yango yo moko te sambela pona yango longola par ya mokeli na yo soki mbongo wana eza na makambo mabe lole kobunda so le yango yo moko tango ekoyinda koya te bopota na kuna ndenge boliaki yango amen amen papa c'est ça. Saoul dit à David, Saoul azoyebisa David, tu ne peux pas aller te battre avec ces Philistins. Bon yoka découragement, maloba découragement. So kuti moto oloba maloba découragement pona yo pona mboka pona libota na yo kimaye. Ye roi. Oyo faut pesa battre espoir. Eboka makambo aloba. David okokite kokende kobunda na Philistin wana. Poza mwana moke. Azoyebisa nani? David. Kenin? Yake pana na kubuma yo na kupesa nzoto na yo na bandeka likolo. Philistin Goliath atali David azoya boyoka makambo alobi. Alobi David aza mwana moke. Amen. Amen. Bola nangai. Azmoni azoya alobia. Kamwana moke oyo. Nde batinda ya kobunda na ngai. Botinda bayaya na bango. David azopusa. Amen. Amen. Awe ezali kama mwana moke te. Awe ezali kambo atai te. Awe ezali kambo ya nani azakati na yo. Kolonga na yo iso dépendre na nani azakati na yo. Alliance nini yo sala. Makamtote ya kana mboko oyo. Soki tozanga elombe kati na biso te yo ko sala 2 jours. Yo ko sala 3 jours. Amen. C'est pourquoi na félicita kabino boza bilombe. Loba amen. Amen. Ni metela na maboko ya yo moko. Tunanga pona nini? Bato mingi babanga kabaya kosambela na ngai.
babanga kabako kanga bango mais bino boza bilombe elombe ya vengeance a venger bino ezala na butu ezala na moi azala solution ya ba problème na bino biso toza na temps ya vengeance moto akoboma yo ngolu asi akufa na ekulusu mpona biso leader moto anyokwamaka mpona ba peuple na ye bandimi na ye kobanga eloko moko tozosambela bikeko te le bon Dieu bakosala eloko te même poison na nzoto na ye kokota te azoloba kuna adversaire wana lobi nazomona ka mwana moko moke azoya kuna ka mwana wana na kosala sala ye na kopeta ye na kozwa yo na pesa yo na bambwa mwana ngo azobenga mwana jeune ye mpaka amen ba ministre ya Congo ba mpaka bato abongisa mboka ezalaka banani ba jeune mpaka za conseiller bapa pasteur ya Congo balingi kotika charité ba mpaka o mutso akomi mpaka abatelaka alia amela so koma mpaka babanga aliwa no batata ba Congo na ya banduni baza so koma mpaka omona zolba ayebisa mwasi ngana kufa yo otikala kolela bana azobanga liwa tiko so bozu ba konzi ba leader ya molimo ba mpaka ba bondela bino te mutu ase sacrifier ka jeune Martin Luther King abundi bitumba jeune ba 30 et quelques ba Kennedy ba bundi bitumba ba jeune ba Gandhi kende kotala ba Thomas Sankara ba leader wana nyos bilenge po makila wana nde bikisa même Yesu Kristo oto zako landa lelo akufi na ajini 33 ans espace wana ti 33 ans asali succès ya kosakana te mais awa tozoluka tosala succès mibange bana mike na poto bana mike na Dubai bato basala biso ba moteur bana mike biso tozomona ngo 45 ans wana tozomona nanu tozana 60 ans congolais azomimona azana nzoko za affaibli amen amen société na bamboka mosusu comme na maboka bilenge mwana 24 ans président de la République na France talaka fuba France ka mwana moke ozwa l'âge na ye kolobaka papa moko alobaka âge da lobaka l'âge o comparer yango na ya président ya ngambo mwana wana ko bima koko na ye OK nango epa koko Mugabe malgré ya longwe soki kolongwa solo soki ya faiblissement âge na ye koko na ye mais koko wana papa Olivier aoko kalisoko lobate mino nyonso elongwe mazo boya kolongwa na pouvoir bilenge ya mboka wana pe baomona ngo normal moto yo so koma mokolo makanti ebungaka aobomsela bino nini amen nde livre d'or batapalu bazelati lelo bazwa yango pona nini âge ekei epa na biso mutu âge ekei mais tozotie l'espoir que mutetie na kosala boy mutakizenga kosala boy mutailunga kosala boy âge ekei Herode akosala boy oh non miracle eza na maboko ya bilenge souffle ya kobeta ballon eza na maboko ya nani ya bilenge eza liso na maboko ya mikolo te David elenge en face ya mobange Goliath makasi esila Saul makasi esila David azoyoka makambo azoloba mais tangu bazoye feke yo nazobeta yo nazoboma yo mwana mobali yango papa Olivier azoposa bo yo kuno ko banga te azoposa Tyson abeti tango aza jeune alembi ba fanatique ne balobi akobeta Lewis or Lewis azoya jeune ou
Coucou porte ils ont avant. Coucou porte ils ont avant. Zolo makila. Ba fanatique ba yokeson. Amen. Amen. Il faut que vous allez la mbisi. Mbisi azoye ba mai kaukiao. Na luke c'est comme mai c'est comme ça. Ba Nicodème va comprendre que la loi de Moïse est comme expirée à l'andi Christ a tout naie pour mutu. Alonga kota il faut ça la nine. Christ a pécié formule. Il y a changement. Paul assassin la loi de Moïse a coûté na Christ a changé vision. Awate awatoko kufana ye toko kufana yo. Bato FCC. Ata vision ezate bazaka na nzela kinga kati batie mulongo bango wana bazoken. Po bosala lisoso nini o bosalite na 17 ans. Bango vancier Kabila yebolo baboyi. Po bosala nini o bosalite pendant 32 ans. Pardon de konangai makamna mokileza na âge nango. Soki 5 ans na yo ekokitika après yango za neloko kosala te. Amen. Amen. Soki oke na Amérique, bato bazokende ba opération, okoyoka major wana azana 24 ans. Zwa major wana ya 24 ans, zwa mbula ya koko nange etumba na kisempia. Donc mwana wane pa koko etumba ko bimatana, donc koko lo. Mais koko etumba zaka nani général. Po abunda bitumba ni abuni bitumba boni. Amen. Mais ka major wana bozuye botindi opération azonge la bino ba résultat. Amérique simami na bana mike. Chine simami na bana mike. Oyawa bampakalowi. Nkola pambola bino. Amen. Est-ce que Makambo Goliath a lobaki et découragé David? Est-ce que David a bangaki yango? Ndebilombe. So lingo longa avancé. Kobanga malobate. Kobanga makambo ye kokuta teke famille bato babongaka te. Kobanga yango te. O moko so telemi otei bako bomayo. Bako sala yo boy. E bongo so babomi après. So ba big saka mboka po babomaki mosanto. Kasi ba santo basi bakufa ba big mboka te pona. Amen. Kobanga te. Tosa mongongo ya oya bengi yo. Tosa mibeko ya domaine oyo yokoti. Magistrat. Okobanga général. Okobanga président de la République. Ou bien banga mibeko ya magistrature. Oeza koloba kata likambo na bosem. Bon, iyo zuku ya téléphone pour faire échouer moninga ndenge nini. Tango kendo tangi zala bongo. Kure bandolo bake magistrat ozo ku ya téléphone ya ministre pour traiter likambo wana. Soni. Amen. Amen. Makamwana banani basala ka bato baza en dehors ya temps. Soki temps esili. Akomo luka chambongo na ye na poche a bebisa makambo nde bato wana baza na sena mo. Nde vengeance aye ko bunda po biso nyonso to sala nini to bika. Na basali mabe wana babika. David a avancé. Mutu alibosa décourager ye président na ye roi. Albi kebo ko bunda na Philistin oyote. Mutami balé azo décourager ye bande ko na ye. Balobi David ozalaka lolendo to yebi yo banda kala. Oye ko lukela biso makam. Famille na biso ekota na problème akimi bang. Mutami sa ye moko Philistin soki voix ebimi yo komon. Makam nazo sala yo. David aboyi mingongo misato yo. David alobi nazalaki na zamba. Ours ayaki po akanga lion. Akanga ba meme na beta ki ours. Mwana mobalo pe lelo na kobeta ye. Sango na yezo sila. Nga susi na ngezali mboka na nga Israel ezo bonsom. Balo bana bobumo mwana mobali oyo. Sango etambola mokili mobimba ke na Israel Nzambe aza. Bon na mboka ata bo sambel be église de gauche à droite. Solution ezate. Nani akobanga bino ke Nzamba za na mboka wana. Nde penza bozana Kongo wana nani akobanga bino. Amen. Mboka nini akobanga bino là il y a un Dieu. Dieu na bino asali nini? Ici il n'y a que des sultans. Ba monseigneur ya ebele, ba papa pasteur réveil ya ebele, bato ya ebele. Mais action ezate, copie ezate. Bon, awa tozana 2019.
Ba âge nyonso biso nyonso tozawa déjà toza mwa bambule ke bien bien. Bon boyebisanga ti na 2030 tozala ndenge nini. So toluki solution te. Si bokozala faibli, obundela iso mboka wapi? Obundela libota na yo wapi? Ndoki na nganga kisi aza mutu lokola yo. Aponi banzela ki ndoki yo poni nzela ya Nzambe. Boya tokuta to bunga. O aza makazi asala nini? Alors, esili ne David apusani. Ya zolo bapusani. Ya zolo bapusani. Po mongongo ya éternel les autres na yekende. Naza na yo longo. Azui lance na yati. Abendi. Tango atiki libanga. Molimo santa azui libanga na maboko papa Olivier. Abandon mema. Amen. Tala nan calcul wana. Wani koza la moto. O dresser libanga juste awa. Molimo santa. Loboko na nkolo. Ezui libanga memi. Tina moto a Goliath pa. Goliath akwe. Bon, bato nyonso Israël o babando banga Goliath. Banda mukona ba obanga nani? Moto atina te yakomi na nini? Oyo babenga mwana muke. Mukolambo bobenga liso mwana muke. Akomo kolo. Bande kona yo balobaki oza lolend. Bakokoma kolobake. Oyebi petit abeta Goliath. Petit nanga. Amen. Wapi petit donc moto akangi libumo na biso. Po yeba komo lukazo a grade. Mais tant que ya abunda nani apuyaki ye ba congolais. Soki obundi échoué le bomoni soki ozui victoire bango wana bato intérêt kota na bitumba bunda bolonga elongo. Soki ba congolais ya tango wana ba soutenaki Lumumba balema boma Lumumba te. Oyoki ngai balema boma yete. Soki basali ya Nzambe ba soutenaki ba moloto ba kutino balema kanga bango te. Parce que bo bundaka te ensemble. Soki moko na bino alobi atelema bunda bituma na libota bozotala ye etali ye. Soki alongi batakolia bakomi ebele. Mutu atelemi azotonga ndako etali bino te. Ndako esili bokomo luka kufa botika na kozwa ndako. Yote otongi ndako no ya yo ovandi. Ozwe loko na yo eza ya nani? Ya yo osaleli yango. Mutako boma yo likolo ye loko na yo azati. Mutako boma biso likolo ya Kongo na biso azati. Toboyi yango na kombo ya nani? Ya Yesu. Telemana bonde la pona yo. Musama kantie pa na ye na bonde la pona yo. Kembo na kembo kuna na lola. Kembo na kembo kuna na lola. Banjelo bako yembela nkolo. Kembo na kembo aleluya. Toyemba. Kembo na kembo kuna na lola. Kembo na kembo kuna na lola. Banjelo bako yembela nkolo. Kembo na kembo aleluya. Olobiko na lobiko kuna na lola. Lobiko na lobiko kuna na lola. Banjelo bako yembela nkolo. Lobiko na lobiko aleluya oto yemba. Lobiko na lobiko kuna na lola. Lobiko na lobiko kuna na lola. Banjelo bako yembela nkolo. Lobiko na lobiko aleluya oto yemba. Lobiko na lobiko kuna na lola. Lobiko na lobiko kuna na lola. Banjelo bako yembela nkolo. Lobiko na lobiko aleluya. Tombola maboko likolo la nanga ina prière. Le sambo oyo ozali kosala et apporter quelque chose na bomo ina yo.
Soki okoti awa pona kobika kombo na ye komi lobiko. Amen. Soki okoti pona kolonga kombo na ye komi elonga. Amen. Soki okoti pona kongenga ngengisama. Amen. Soki okoti pona Yesu Kristo a visité yo. Amen. Soki okoti pona kopambola ma apambola yo. Amen. Pona kokangola ma akangola yo. Amen. Pona kobatela ma abatela yo. Amen. Ambiscade longwa liboso na yo. Amen. Bakor étranger batika nzoto na yo. Amen. Bakor étranger batika nzoto na yo. Amen. Molili etika maboko na yo. Amen. Botutu etika nzoto na yo. Amen. Balie ya tenebre ya famille ya papa pe ya mama ezika moto. Amen. Bilamba ya tenebre ezika moto. Amen. Lola elatisa yo bilamba ya sembo. Amen. Bilamba oyo epambolaka. Amen. Bilamba oyo efongolaka ba porte. Amen. Bilamba oyo ezali antibal. Amen. Bilamba oyo ezali anti-maladie. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Le ba elombe ya vengeance. Elombe ya vengeance. Na ye pa ina yo. Na ye pa ina yo. Ndenge nazali. Ndenge nazali. Kota kati na ngai. Kota kati na ngai. Fanda kati na ngai. Fanda kati na ngai. Komisa ngai. Komisa ngai. Lobiko. Lobiko. Ndenge oza lobiko. Ndenge oza lobiko. Kangola ngai. Kangola ngai. Longisa ngai. Longisa ngai. Opundela ngai. Opundela ngai. Motema na ngai. Motema na ngai. Eyebi yo. Edimela yo. Evandisi yo. Au nom de Jésus-Christ. Esprit Saint grand créateur. Yona barme na yo. Na misala na yo. Na maloba na yo. Kambangai. Bundela ngai. Bundela libota na ngai. Kokisa. Bilaka na yo. Na bomoi na ngai. Na bana na ngai. Na mboka na ngai. Esprit Saint grand créateur. Oza anti-maladie. Anti-complication. Anti-esprit de mort. Anti-poisson. Anti-problème. Anti-balle. Anti-envoûtement. Yabomo inangai. Lobaba kontra nyoso. Entre vie na ngai. Na monde ya ténèbres. Ba kontra wana. Ezika moto. Loba ezika moto. Ezika moto. Loba mabe nyonso. Olibota ya papa. Ya mama. Esala. Ona conduire biso. Mabe wana. Ba kontra wana. Ba alliance wana. Ezika moto. Ezika moto. Loba kobanda lelo. Nakomi mutu aliboso. Ya kotombwama. Ya kopika. Ya kopambolama. Na libota na ngai. Na libota na ngai. Na nzela na ngai. Libota na ngai pika. Mboka na ngai pika. Bana na ngai babika. Maloba ya ténèbres. Ekomona ngai te. Misala ya ténèbres. Ekomona ngai te. Ba flèche ya ténèbres. Ekomona ngai te. Ba nzungu ya ténèbres. Ekomona ngai te. Au nom de qui? Je vais komona ngai te. Au nom de qui? Oyo nyonso kotelema. Liboso na ngai. Liboso libota na ngai. Na mboka na ngai. Lokola ennemi. Lokola mercenaire. Mopanga ya nzambe. Mopanga ya vengeance. Et attaquer ye. Etelemela ye. Ngonga ebeti. Pona tatola. Monene na yo. Ngonga ebeti. Pokongo etatola. Monene na yo. Lokumu na yo. Toko kabola yango na mutu te. Okumama. Zambe na bomo. Na mboka Kongo. Na libota na ngai. Na bomo na ngai. Na misala na ngai. Na bana na ngai. Baporte nyonso. Oye kangamaki. Epukana.
efungwama bakadena nyonso o bakangaki o bablokaki makambo na ngai bakadena wana ebukana bamato ya lola ebuka yango au nom de qui oyo nyonso akotelema lokola Goliath na nzela na ngai motu na ye na tuni esala nini motu na ye maboko na ye makolo na ye mikeko na ye bakisi na ye kindoki na ye au nom de qui obetela ye maboko betele maboko oza victoire na biso. Alléluia. Betele maboko. Gloire au Seigneur. Amen. Fande siko zali kola pambola bino. Kola pambola bino. Abate la bino. Alo loboko na yo eza reveti na moto na Nzambe. Ato pesi monguna mbote akosala ye lokote. Isiko konyata epesa melio. Ata babwaki eloko mabe ekosala ye lokote. Ata obanda ekofutela ndako esika ya mabe tango zozonga changement ekoti. Moto ankolo etambola na yo. Mapinga ya vengeance ba accompagner yo. Semaine oyo kolo avenge yo pe avenge libota na yo. Amen. Maître attend de vengeance. Apambola bino, abatela bino, apesa bino esengo ya mingi kati na mitema et surtout solution na ba problème na bino. Abundela bino bitumba ya butu pe ya moi. Bino bato bolala ka kimia te, bolala kimia ezali mongongo ya Papa Charles Lo, messager à temps de vengeance. Bien-aimé dans le Seigneur, exhortation moke oyo ezali po na yo congolais conscient, africain conscient. Message à ba congolais parce que ba oyo lelo baza konyo koma na mokili ezali biso. Ya liboso yeba yango ke ko bika na biso ba congolais za na maboko na biso moko. Kobika na biso ba africain za na maboko na biso moko. Lelo ba congolais ba africain bazali ba dernier na mokili boza ba témoin. Ba asiatique oyo pe bazalaki ba lembele lelo ba komi ba maître ya monde. Etikali kaka ba africain. Et chaque race, chaque espace ya mboka nkolo atinde la kabango liboso bato ya molimo. Tala lelo aye ko kanisela bino na kotinde la bino messager ya vengeance. Alors vengeance ayete po a koma riche, mais vengeance aye po na richesse oyo ezali ya intérêt général. Na banzi boyoka ba matea, boyoka ba église, bokuta na makambo ndenge na ndenge, mais oyo ezali ndenge bolobaka que suite et fin, c'est-à-dire si vous ratez occasion ya message ya vengeance ba congolais esili po na bino bokotika la makali kali lokola tango ba betaki Mike Tyson KO po ba gagner na Lewis. C'est-à-dire biso toye po na ko changer les choses. Ba promesse nyonso bozela et pas une nkolo Yesu Kristo ba promesse bozela et pas ya Simon Kimbangu ba promesse ya Eden bozela. Lelo vengeance aye ko accomplir ba message nyonso o ba prophète ba pesa bino ko accomplir ba promesse nyonso oyo ba prophète ba prophétisa biso toye ko chango na mesa afin que bokangola ma spirituellement, politiquement, scientifiquement, autrement spirituellement et physiquement. Na tina ya révélation tozwa révélation moko lelo te banda kala n'expliquant ngo bande ko mosusu n'expliquant ngo ba témoin banda kala kolo aloba il faut to sala tour moko ya mboka Congo pona ko sala ba prière biso to ko beir kaka ndenge Israël atosa mongongo ya éternel pona ko sala tour ya Jericho etomba ngonga yango ebeti oyo esengeli Papa Charles Lo na 7 personnes basa la tour ya Congo, c'est-à-dire toko kene na ba province poussé par l'esprit et ça na ba province mosusu bomona kango mi balé mais dans la province moko lokola Kasai lokola le Kivu toko sangisango ezala kaka moko. Donc ndenge to beti calcul na biso et pesi biso 7 provinces
toko kita na ba province wana pona ko sala ba prière. Après ba prière wana toko tala le monde spirituel et ko sala makambo nini. Toko leka na ba province za na ba frontière na ba mboka mosusu ba mboka o lelo ba komba maître na bino ko nyoko la bino poto kende ko barricade ko fermer ba frontière na biso sur le plan spirituel pe kotika ba armée na kata ba province tanto ko kita Kinshasa to beti clôture sima to luka ko bima libanda mboka pona ko récupérer ba puissance ba force oyo ezali ya biso. Alors bosenga nanga ya liboso ezali que mwana nyonso ya vengeance pe congolais conscient mikolo na zolo baboye soyi ba congolais babandai kolinga Congo bele Congo esi ekangolama ba congolais ebele bazolinga Congo kana mbebo bao bazolinga Congo na bosembo bosolo baza muke kanso bazolinga ngo kana mbebo esuki te kaka na koyembela Congo esuki te kaka na koteya mais action physique oyo vengeance ba message oyo ya vengeance ya mise en pratique biso tozate ba leader oto tinda bino bima na nzela ya tikal na ndako bima ya sali voyage à kimité biso te biso toza ba leader oto za liboso. Alors bosenga nange ezali esika nyonso yo zali olobi papa ngape na kokende na kati ya prière wana ngape na kokende na Maniema ngape na kokende na Kivu ngape na kozala na Katanga obengi ngai totali na mokili ya molimo so iba permettre yo to zo avion kita ya mibale bandeko na bino bana vengeance awa toza na bino bana vengeance bandeko no baza na Kikwit baza na ba Congo baza wapi tango biso toko kita pesa bango numéro na biso bayamba biso toko sala intercession wana toko imposer bonzambe wana elongo na bandeko ndeko dadi akozanga te parce que ye mutu ako filmer ba événement nyonso tour du Congo esi ebandaki nga na sengi nini epa ya ba congolais conscient na sengi bino kaka transport ya déplacement soki otindi transport na yo yebisanga papa transport ezali pona voyage pe yebisanga boye nazali mutu ya province tel na yeba mbongo na yo e contribuer na province na yo pe e ko contribuer na capitale pe na ba province mosusu c'est ça bolingo ya mboka Congo. Alors dès que toza na ba transport na biso to décoller to bandi donc bosunga biso kaka côté transport et permettre biso aller comme retour transport ya mutu kezali Équateur na ibte to ke na canot rapide bien avion bandeko na ngai ya Équateur bo se préparer ba congolais bo se préparer Katanga toko kita partout de gauche à droite toko kita bo banga eloko te papa chakuna ba kosalo bo banga eloko te biso tozate ba oyo ke soki bosala ke entel ma beba boma ke bakanga ke biso to banga te biso to yé pour un Congo tout puissant point et trait. C'est pourquoi na ici ba congolais nyonso bazali kolanda ngai toko kita tina Kasai to kangola milimo ya Kasai biso toko koma kaka to nyati mabele to yambi mabele na biso to déclarer ba corps étranger ba kota kota butu butu l'esprit ya mabe wana bakozwa ba avion bakobima bo bakokuta na pe na mbiscade ya ba marteau ya vengeance bakokufa pe mabele komela bango tokokene na ba terrain pe tokozonga na capitale après capitale tokozwa ba disposition mosusu peuple congolais partager message o na ba congolais oyo pe akoboya aboya lokola mama Thérèse Beya oyo aza kofinga biso mikolo oyo po toza kobundela mboka. Maman Thérèse Beya attention bato bafinga biso carrière esila bango attention sala lisusu attention bitumbo tozo bunda eza makasi eza na ennemi moko to akotelema liboso ya vengeance a résister ba tracteur ya lola bakoniata ye Maman Thérèse Beya oyo azokoma mabe na vengeance na kofinga biso sala attention parce que kindoki ozwaki na 10 ans ezali moke eza moke ozwaki on a 10 ans ekokisi mwa ba 30 ans ya sorcellerie eza moke sala attention toza na bitumba kobundela ba congolais. Alors ba congolais conscient ozala très prudent bo bénéficier bo profiter na occasion oyo bo soutenir yango parce que soki bo sali yango te Cameroun a ko inviter nga na ozala na tour moko na Cameroun na Congo Brazza na Côte d'Ivoire partout de gauche à droite donc ba africain conscient au bokolanda biso vengeance aza message ya ko kangola Congo pe Afrique ta l'occasion pesa melibino avant to ke na bamboka ba paya to ke ndeko ningisa milimo mabe oyo ekanga Congo na Belgique avant Belgique ezika moto to kita wana ezika moto
d'abord toza kosala ba prière ya kitoko, ba pratique recommandée par l'Esprit Saint tout cette puissant na kati ya mboka na biso. Tozozela epa na yo kaka transport senga nde omoni tosengi biso toboya ba calcul ya moyibe tomoni kuna tomoni pesa te tosengi po bitumba oyo ezali ya ba congolais. Elombe ya vengeance apambola bino akanisela yo dès que oza kozwa contribution na yo oza kotinda bondela pona yango loba nkolo pona mabele ya mboka na ngai na contribuer isika nyo mosali na yo azokende pe na sengi na bana vengeance na sengi na bana nzambe ya solo dès que biso tozo banda tourner do biso toja déjà prêt tozela ka ba transport dès que bando mois d'août oyo déjà mibembo wana eko banda donc eko banda biso déjà yo tinda ka transport donc mois d'août c'est août oyo septembre octobre eza ba moment ya mibembo wana kende zonga soki tosilisi yango clôture nango bokoyeba caméra ndeko dadie kozala toujours permanent bo partager message et bo kota surtout na Vengeance TV kuna esika ba vérité ya mboka ezali biso toyebi tumba ya molimo ya politique pe ya science pour un Congo tout puissant soki mariage wana esalimite moyen bokangola ezali te nayebi ke bozala na kozela gouvernement mais bosi bozela ba gouvernement ebele est-ce que bozwa ba solution c'est-à-dire eza gouvernement te ndeko ya na solution eza nan ko kangolama kozwa bato ba kangolami soki bozwi ba sauver na ba défenseur et sili mboka na biso ebongi c'est possible na Esprit Saint tout cette puissant maître ya vengeance aye pour libérer bana vengeance elombe apambola bino soki okobenga benga biso na 00243 89 83 77 536 soki okokota na Facebook beta kaka Vengeance TV ou bien Esprit ainsi dit kuna na Facebook okomona biso olandaka ba prière en direct elombe ya vengeance apambola bino. Merci. Esprit tout cette puissant tozana kati ya champ magnétique ya délivrance mutu abanga eloko te Elombe tout c'est puissant. Oh tout c'est puissant. Tout c'est puissant. Elombe tout c'est puissant. Elombe tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Zamame tout c'est puissant. Oh tout c'est puissant.